Nzambe apambola RDC eloko ya makasi. Ezali na ngo jour ya joie ovandi osolola na biso échange de fait ezalaka ndenge wana osololi kolongola barankine tout na mitu bozala nga mpo na nga bozala esprit moko bozala nga na l'amour de prochain c'est-à-dire bolingo eza na kati mpo totravaille bien baremarque mosusu côté art omoni scène eza scène ezaka ezaka milieu moko sacré c'est-à-dire bato oyo batala biso moto alongoshi ye alati elamba avandi ya kotala biso sikoyo il faut asepela na makambo asepela ba acte bageste ti okosala yango nde akobima na ndako na ye lisolo akobeta na ndako na ye ndenge ya kotala yo na kati ya concert abi oh tala kende na concert namoni golbert alataki bien abwaki cri abinaki boye juste asalaki abeti mpe lisolo nango na palais mais moto na concert ah nakende concert oyo ako namoni golbert kanda kanda azodiscute na motu moko est ce que eza mpena rapport ya bien oyo fanatique soki abimi libanda fo apesa motu nayebi te sikoyo bageste wana il faut kokorige yango okozala rankine ya moninga na yo na podium kolakisa yango te bombela yango kita na sisolola na ye po soki osala na podium wana eza manquement donc omanke fanatique po fanatique bango nde baza baroi fanatique aza roi soki bafanatique balongwe biso moko te biso miziki eza te le fanatique aza roi faut to respecter ye makambo oyo azolinga fo tosalela bango basenga mpe barepertoire bobetelanga repertoire nga soki nga prese bafani baleli ozosala bango kibwisa ah totravaille kibwisa bosala boye tosala ndenge en tout cas ngai lo moko na koloba nakopesa ata 4 5 6 bokoloba ok bokoloba no normal okoba ata mosusu euh, mécontentement na ngai namonaka mwa boye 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 ah c'est vrai bon tobongisi yango année euh, l'an 2022 ezala nde moko ya pe ezala année moko ya mabe te mpo tokende bien napesa bino parole mais euh, oyeba mpe ndenge akoloba parce que c'est la famille après nsima tokabwani tomeli mwa quelque chose oke mpo tozwami temps trop mingi te lelo susi na ngai ezalaka kaka namona bino bocomprendre ke année oyo nzambe abateli biso s'il faut dire la vérité na vague oyo ya covid 19 tozangi ebele tozangi ebele ngai je me rappelle encore tono répété na limete naye boye op natuni jino pasi aza jino pasi esinga place nazoka sola biloko ekwami place nazoka sola biloko te même parfait nazoka ngai ah comme par hasard diego akoti bo diego ndeni yo température combien 39 na gamba donc c'est que entre biso mosusu bazwi na bango covid mais nzambe abateli kaka ti epesi ke se faire soigner kaka na bokoko ndenge ezalaka babulukutu bavunga ebikisi bino mpe donc ishala volume oza bien te mpona orchestre ngai nasambelaka nzambe makasi abatela bino namonaka bino mopepe nyonso ekoya ezala sans effet no deja epuis bafamille oyo balaka na esprit tika nasimisa oyo na touche baomona ngai nga lokuta mabe nga nde naza bokomeka nga te komeka osala kutu je te naza mine na saint esprit ndongo na nga nga nayebi nzambe nakokumisaka jamais saka na vi na nga mpo naza nanga na ndako wana te mosusu bakango mpe na sentiment na ye o nga naza moto ya boye te bango asoni te bonga mpo nakumisa naza moto ya nzambe oyo asoni mpona baeglise nyonso nga nakenda so nake moto ya nzela mabe nde nakenda pa walesa tokenda na kapol nazokotaka pa walesa abi werason frère papa wera aleka liboso tosambela tosambela mpo na ye. Na rêvaka bato asala nini? Batomboli portable. Bula bango ke wera azokweya. Na rêve ntongo babi esili lelo. Effectivement. Ah! Papa. Nga moko na nga moko naza blende na parole na Saint-Esprit nakweyaka nde mwa. Oh, c'est le contraire. Po Nzambe tosambelaka akufa te azali. Eza na baartiste mosusu na Congo ya biso tabia bakotaka église te. Amen. Yebona église. Ayebi ke akobebisa bikila. Mais ngai wera soki presse pasteur nanga aza na besoin kosambela yaka nde toprie na ye. Bosambela mpe na mipa bimi ti tobeti ba stade, tobeti ba 4 5 6 stade, tosimba mpungu te, parce que tolata singa na loketu te. Na bia bino nyonso bozali bokota bokota ba chambre na nga ata tovoyageaka, omonaka ese bosi bomona tosala cérémonie. Conseil na opesa bino, nga mpo na nga namona kisa miziki eza nanga te, eza bulo, eza bulo, eza bulo. Moto alo na shita nsima te, tala mpona mpo eza linga, oza mama na erreur. Ntango soki nde ozala vrai moyini, ntango soki nde moto okima yo moko, nga soki mokimisa nga na yo, yaka na baplan e wana okokima yo moko, ebebi, oregrete vie mpo naza nango te. Bopasaka nango meme losambo kaka, Nzambe akosunga, akobatela, parce que soki makambo to soki pasali bavant oyo ya biso bi kaka poto ezalaki nango te, lelo eza lisolo mosusu na vie. Mais rien n'est perdu, to regrete eloko moko te. Vie ya moto eyaka Nzambe, toyebi te abongoli biso lobi, toyebi te euta lobi. Epuis nde boza moto na bino lisolo na lito ya mabe te. Nga naza mo vérité, nga bafundaka moto epa na ngai te, na ndimo mbala moko nde moto boza yango. Nga so esanga likambo ya mono ayoka na ngai, mais so efisi nga nakomene bankete. Nga tofundi moto epa na nga, na ndima mbala moko te. Nga kobanga nga te, soza na problème obenga ata na telefone. Telefone na nga eza ouvert mpona tous les missions na nga na tous les membres na boza. Elo moko mpona koma na suka, na remarke bamisien na nga bino ti boza awa, c'est-à-dire bozosala boulot na bino bien, mwa berere mpe ezali, mais bozo dénigre orchestre te, c'est-à-dire bozokota na ba bazone moko ya turbulence te mpona mouvement. Mais osala constat, ekomi ba porte parole, c'est comme ba porte parole bongo distraire orchestre, bokona ba tiraillement moko inutile. Est-ce na moment oyo toza lelo, toprépara est toza na temps ba débat inutile? Oke olobi kuna, moko alobi mpona nini? Est-ce que ki porte parole yango nde koposaka nzembo? Toyebi ke bon, tokobeta susu te. Porte parole olobaka banda tongo ti soir 48 heures, est-ce que tokosala plein, tokompose? Porte parole eyali complément d'objet indirect, eza indirect, c'est-à-dire biso toza boye, yo oye eya lokola bagarde fou moko, c'est-à-dire oye ozokomplete maloba po soki tocompose te, tosala rien, bino ozala baperdant. Mais soki bokomo distraire orchestre, mais c'est grave. Et puis il faut pas oublier que l'orchestre a bien structuré. Nous avons notre premier ministre qui est maître Junior, aza côté na na gauche, ye moto asigne un contrat, ye moto asala makambo tu, tozwi ba passeport de service, c'est lui nde toata ba passeport de service, toza na yango evanda en cas de quoi tosigne contrat na eto na contrat moko, toke na ministère, basali biso document, tovoyage na kota ya mboka, tozwi mpe subvention na biso, eleki dango normal. Soki makambo te oyo ye o marketing boye, docteur yaka kende kosona na musicien balekaleka. O bino bozalaka na bozala département ya directeur ya marketing, mais sikoyo baplainte ekomi tellement ya trop. ya makasi. Nakopose deux questions nde toza awa et puis nakointerdire eloko moko ces derniers temps mpona mina na kodiscipline bino parce que namoni c'est comme si euh, au lieu kutu ezala banguna baya kodistraire biso ekomi kati ya ndako bongo distraire orchestre. Et puis nakosadresse sur na chef ya sécurité ninja ilula ninja aza ninja benga please. Eloko wana nasi bino nyonso bozali awa boyebi yango très bien. Ezwi ntango moko ya makasi siko bafanatike bakomi kose plaindre mpona makambo wana. Heureusement ke ngai nasono vérité, ngai nakotaka ba réseaux sociaux te, natalaka mpena rare ngai mingi ya bagroupe nakozwa ata mosusu rapport ya page officielle na Kirtis Zambio atindeli nga, voilà ta ba message moko eye boye, nazwi ntango mpe temps. Mais bagroupe nazalaka mingi natala bakambo ya groupe ntanso balobi boye, nazoyoka yoka yoka après esili. Mais bagroupe mosusu mpe bakomi kobebisa, c'est pour dire la vérité, baki na baparole mosusu mpe choquant, c'est-à-dire oh yo wera non, un peu de respect quand même, okobalanga te yo wera parce que oza fanatique. Non, non, parce que nga dans ma vie jamais un jour nakotema na pola Dieu misi alobaki nde te nakosala yango te. Bamona nga non, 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 tu peux pas, nasala yango te, nakobenga pembeni parce que tu es responsable, oza na famille. Nga nakoperdre ndeko no te walinga nga ayina nga mpona geste ya moke. Même ndeko no ata namonaka ye te, ata nga tokutanaka te, mais faut azala confiance nga mosika ke Werrason aza aza patron ya ndeko na ngai, ndeko na ngai asalaka epa na ye, nalingi alobelanga mabe te un jour. Alors nazwaka 2 minutes côté ba porte parole ngai, eloko na ngai eloko moko nakoyebisa CG na dernière minute oyo nakoinscrire de porte parole, c'est-à-dire bokoloba makambo ya Wenge pendant 2 ou 3 mois, 2 mois, bokoloba kombo na nga, kombo na ngai ebima jamais na minoko na bino. Bolobela orchestre mais pas mon nom. Moto nyonso aza na biso akolobela nga, akomeli nga ou bien akomeli CG, CG a répondre oui, va parler kelobela Werrason parce que ce n'est pas normal. Sikoyo bokomi neti bokomi donc comment dirais-je, c'est-à-dire bokomi bacible ya mabe ya bafanatique auprès orchestre. Okozwa ntango oleki na TV olobi na yo makambo orchestre, c'est très bien, mais okosite kombo na ngai te Wera alobi non, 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 nakopesa yango pendant 2 mois. Quand je dis de porte-parole, bako branche à porte-parole, tous les porte-parole eza na porte-parole moko spécial epa na ngai aza te, tout le monde est porte-parole. Lelo toza na administration oyo bazali awa, baza ba administrateur. So nalobi eloko oyo, c'est parce que nalingi nasisa na vent oyo esila l'heure bakoyoka yo oleki olobi owera na natindi yo na natindi bango ye moko aboyi alingi lisusu te parce que naza na besoin na travailler, nalingi ba distraction inutile te. Combat toza nango lelo bino bocomprendre yango te, tozwi temps trop na kini tobeti toke mikili te, se faut torécupérer yango, bafaçon torécupérer yango, tokozala distrait te mpona babétise inutile. Bamusicien bien que biloko ya mike mike ezala mais bakenda kodela te. Et puis na kointerdire ninja aza s'il te plaît. Ouais, ninja, ninja yo oza chef ya sécurité, oza relation publique, mais oza porte-parole te. Naza na besoin su te navandi boye namona yo ke bosala baémission inutile. Avant osala émission ki okosala, il faut ozwa accord na administration. Mosala ozosala, oza na branche, oza na deux boulot osala. Oza na sécurité, oza na relation publique. Parce que na moment oyo tozali, moto nyonso fo azwa responsabilité na ye. Branche na yo, département na yo. Nalingi su makambo ese répété te. Omoni 2022 na travail. Nalingi nakende yango ntina suka. Nalingi nazala déranger trop te. Parce que soki okomi déranger, nakovanda kala. Nakotravaille su bien te. Lelo naotoloba yango napesi ba éloge na bino de travail. Nalobi yango ya yo, nalobi yango ya tout le monde, nalobi makambo nyonso. Nalingi eloko wana ese répété te. Pire Roger. Oza accusé trop na bamedele. Le prince aza Ah, ok, aza malade. Euh, nani Sediko. Sediko. Wapi euh, ok nani euh, pardon. Ouais, Sediko. J'espère. J'espère, Puis Rocher, message pour notre pesa oyango très bien. C'est du peu. Nalobi eloko moko kaka deux. Bo défendre orchestre. Bo respecter ba normes ya orchestre. Mais distraction na lingi yango te. Moto moko te aza bakoloba ke nga bakogere nga na orchestre te. Wana bien oza na kati orchestre te. Tout le monde il faut à se soumettre na ba normes na règle s'il te plaît portable. Eh kanga portable tosola. Moto nyonso oza awa il faut à se soumettre na ba normes orchestre. À se soumettre na ba loi orchestre. Moto oyo aza au-delà abiki nga nakoyoka mama orchestre te, boza na kati orchestre te. Nga naza na moto moko te oyo akolobaki nde nga naza awa à part Wera nga nde naza boye orchestre eza ya ye aza te. Ça c'est ma société. Eza géré par ngai na administration na ba chef ya orchestre. Wenge c'est l'union fait la force. Ntango nga naza na boye, ye ye na boye, oye na boye, tosali eloko moko po tobimisa force ya orchestre. Et puis ba insulte, s'il vous plaît. Ba insulte, ba gros mots. So oza na problème na X, benga na privé, osoyi na privé. Et puis s'il faut dire la vérité, Ninja, ata ndenge aza bo, Ninja c'est votre vieux. Hein? Ninja a mokolo. C'est-à-dire mosala oyo Ninja asala. Je pense mingi mpe bakosala yango te. Nasi touti na bino, comment touti mboka nini? Touti na Kanyama Kasese. Asali 2 jours na nzela. Mosusu tokei na avion, mais ye aye na car. Akoki mpe kobela mpe na nzela, akuti mpe hôpital. Mais tout wana azo se sacrifier mpo na orchestre. Wana esengi mpe minimum de respect. Namonaka lere moko nde boye, esalaka makambo ebele ebele. Il faut éviter ça. Et là, on a le je pense à bien mon défense, Josali, à cause de bonne note. Soki, vous en avez besoin pour le bilan, à partir d'aujourd'hui, il faut passer chez les CG. Na boyi bokende koloba makambo oyo nga nayebi te, oyo nga na pense même pas, oyo nayebi contenu na yango te, mpo na ba répercussions na eyaka chez ba fanatiques bakoma koloba ma n'importe quoi. Merci beaucoup. Merci. Merci président. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer Et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, euh, euh, surtout faire le kongossa, hein. Je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kuli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Mouah.